FDL baboti boti bana bayaka makolo bakomi ba riche bayaka makolo bayaka na babuti bayaka na babuti ya mbula na baveste ya minene bayawa bayaka na baveste ya minene na babuti bakoma banani bakoma lelo bakoma bapatron bakoma bamvwama bacriminel bamiyibi sotali bamaison toiti Nigeria oyo to batongi na Congo plupart ya bapale wana sotali ezalaka bato bakende business ya est bato oyo bazalaki barebele bozalaki ya baligue de jeune na PPRD na kinga kati baforme oyo korampe après mokete okekuna na est okomi te raia mutomboki ntango ozoka raia mutomboki ozosantika na seke raisi mutomboki avandaka na Tchangu te mais azokolongwa ti akebandela marche na Tchangu na bana Tchangu avandaka pe na Tchangu kuna si c'est comme ça abimaka na bango nzela moko moi afutaka ete oui je te dis vérité papa moi ça va venir Sanza ceux qui ne Sanza on va confirmer que ça oui foyer la zone nanga foyer le ndenge zawana et ça na papa moi ça fonctionnaire ça pas foyer là sentinelle abeti oui moi foyer la futaka ete et pengele zo le kana te fait pour le blama foyer la zo la sentinelle wana mais mutu ya bongo bapangi na beto ya banduni yina failu yakele moto yankaka yakele pangi na beto fe benu sola yani fe yake tuba mambo mosi yakele ya mbote fe osami na jambe alongola tango président pela libanda kuna achayo mais awa na Congo RDC to clôturer déjà fait pense penge akoleka la TV tatu makolo milai kama fasa utomela bombe mbebu nyoto kauke tawala kono babe Failu to senga to conseil en tant que vrai combattant alingaka yo kende ko sala opposition na Sénégal to na Cameroun po ndemboka no koto euta tika ko di sem so la kata Congo non pardon Failu la que sala opposition et puis akende ko sala na Sénégal to na Cameroun po kuna Paul Biya ou sali ba nebele azaka na opposate ya IDPS kombo na ngeza Mbikai Mukuta Jires Banks kombo na nga yango wana par rapport à marche on fait lobby au moni boni bon pona ngai na moni wana ezali marche te wana ezelo ko mo bomba mina sima ya marche o bazoko luka po basala mais ezo simbaka te po na moni ete déjà na yebi basangani na bato ya FCC basangani na bato ya INC bango nyonso basangani bakomi déjà eloko moko bon marche ezali mabete donc marche alobi feke bato ya INC baoza pe na kati basangani bango nyonso na bato ya PPRD ya nani bango tu baza na kati basangani eza eloko moko bazoluka na nsima marche wana eza marche te selon nga ndenge na moni bon marche ezali mabete marche na bango basalaka mabe eza nini eloko moko basangani na bakuluna na bamiyibi bozo kosala marche mais bozo koyiba ba telefone ya batu kobuka ba cabinet ya batu ko déranger mituka bosala boye ko déranger population marche ezali ke non so bosala marche eza te ke mutu nyonso ka fo kota na marche na bino eza ndenge wana te sala marche na yo et puis marche asalaka avandaka na Tchangu te mais azoko longwa ti akebandela marche na Tchangu na bana Tchangu avandaka pe na Tchangu kuna si c'est comme ça abimanga na bango nzela moko et puis marche ya lobby soki bakoleka poids lourd ça va mais boye en tout cas je ne sais pas ngobila pa pesi bango itinéraire pa matete bakoma te nini tutu bakoma te basala kaka place oyo bakokende wana et puis basukeli kaka fi na quartier 3 mais Gentili ngobila azana raison parce que kotoyo eza ville bango lokwa bazana bato infiltré na kati infiltré eza bien te babimati na ville boye eza vraiment malamu te mais Martin Fayulu na yebi gaz ya kokaka na yete ye marche yango na yebi te so sala ndenge marche le kaki alobaki batiaki misapi oh tu ba fait bon ye pe na yebi te hein soki pe namoni ekozala pe po marche le kaki alobaki ke no batie misapi biloko ebele mais tout oyo toyebi te Martin Fayulu azoluka nini ke non batu bakufa alebala bavoila batu bakufa na marche yepe azaka na batu te omona 20 ou 30 personnes nde batu wana eza soni kaka ya ndenge omoni bato babimaka na donc na mawa bapesa bango mbongo bapesa bango so ba 2000 nini bazobimela yango wana donc mawa trop
Voilà, merci beaucoup fidèles internautes. Je vous rappelle que tout ça on a 10e mairie aussi comme Banda et fika opposition Banda et fika batebele ba yekola et puis bakenda on sala ba opposition na ndenge na bango malgré monsieur aussi mbaté tout ça continuer bande peut passer belé. Bonjour mon frère. Bonjour. Bonjour. Qui qu'on se présenter aux combattants to ozali molekinzela to kaka pe na 10e mairie aux informations ndenge batu nyonso ba aux informations. Te naza pena combattant pena ya tongo. Ya tongo. Oui. Aux appels ba gaz lacrymogène. En tout cas, tous ba gaz ya ba couleur nyos. OK. Alors par rapport à la marche au Ezali Lobby à FID Martin Fayulu, ba sangani pena bande ko belé. Dernièrement moto c'est la marche awa, je crois bien bon mona marche ngo simba to simba gité. Bon. To la bana marche to sala awa. Et simba to simba gité. Bon, marche na ye simba gité. Oui. Yo moko uti ko loba yango oza bisika opposition bandaka. Do biso IDPS biso nde bakolonzela. Do biso eto bimaka ezalaka te que notre ko kanga ko mobo eto bima non. Toza na 5 districts. Do biso eto bimaka Changwa bimi, Mwamba bimi, Funa bimi, Lukunga bimi. Do ezala la police amonaka côté ko kendo ko kangela hémorragie te. Et olubako benge na Changu kuna yaka kotoyo, koto na Mwamba pe babengi ye. Kuna na Funa su bado la police akomaka donc na musala makasi. Mais bango sikoyo bazokende ko banda na Changu. Kuna nde bandeko na bango baze ebele ya bato banduni. Donc soki ba bandeli kuna te ba kozwa échec. Oh IDPS et abandeli ko bima, azobima partout. Changu bimi, Mwamba bimi, Lukunga bimi, Funa bimi. Donc biso tozalaki ndenge wana. Et puis soki to bimi, degré ou de force, faut to comme na destination. Mais bango ba beti bango ka gaz moko bango lobby destin bango bandela na quartier 3 ici banda wana et puis lien de chute na bango ba resuka na parler du peuple. Est-ce que vous êtes sûr que ba roleka po ba lobby que non ba bandela kuna ba suki la pe kuna? Bon, nenga ba yebisi bango que non ba ko bandela na Changu te parce que na Changu kuna batu bazo ba voyager ba uti aéroport bazoya en plus ba activité belé peza kuna. Alors kuna moye ba bandela marche kuna ezate faut ba ya bandela ngo awawa côté ya pa matete nde ba keiti destination mais kuna ba ko maté mais bango ba lobby degré ou de force c'est le de vos kitoko abi degré ou de force bazoke ndoko bandela na Changu nde ba bimi. Alors total inspecteur la ville Kinshasa général Kasongo ko sa musana. Est-ce que ba combattant par rapport à marche na bango ba ko sala pe awa to ndeni? Bon, biso to mesana kozala RNOS, je crois que mon mobilisation, biso to zaka RNOS pour eza temple ya démocratie. Donc RNOS to zalaka awa. Ba oyo ba uti copy na 12h awa ba ye. Ba oyo ba kotaki copy na tongo 12h baza ba oyo ba kota musala na après-midi awa bazado to salaka marko wana. Uti copy oye ofandi mamuke oke copy. Donc c'est ça. Major to beta masolo mais to beta no masolo ozo tsama mbutu. Martin Fayulu avant lobby na marche to ça pe na combattant moko to pesi mbote ndeko journaliste nga combattant TV5 boka combattant TV5 alba mamba IDPS na chaise nga e bon nga pe pona confirmer pe na combattant ya TV5 ni est-ce que vous avez ba gaz ah papa so to na fiche wana so mona bibembe ba classer wana mo lelo ngina ngezali na ko memo pe na ke na lakisi elo ngina nga biso to za bato to sacrifier ba vie na biso to koti ba aner biso to za bato parmi to kutana Caleb boy na nzoto amona ba bilongi ozo mona oyo baza bilongi moko bo même TV5 ba mindele ba français ba lobela kombo yo ka combattant je toi ça la fatigue campagne yo mo liboso na to to sa bato côté wana kutolobela makambo wana te wa yebi mais oeloka mutuya to so bela makambo marche ya lobby ko sa ma lobby marche wana mutuya te et ça mutuya parce que et ça actualité panzami na Congo ba so bela minute ya wana yo mais pour la biso biloko to mona za bilo amikie parce que eloko liboso ba so sala marche ya VIP biso na Congo biso IDP to tikala ko sala marche ya VIP te ba liboso ba bande ko sala ngo FCC mais na tanga FCC biso to sala ba marche ba boma ba combattant aux hommes na liste ba combattre ça na mi wana mais pour la première fois na Congo banda fatia sur pouvoir état de tout evani na mboka moi mutazo sala marche alati soulier alati veste azome ya NPJ azotambola donc ba marche ya VIP pour la première fois pour na marche sami na Congo un moto opposant soit disant opposant azotambola na kata jeep mais to sala na Etienne Kiseke
biso Etienne Kisekedi azotambola na jeep azotikala na ndako biso monde tobimi tokosala marche mais nazokamwa leader baprotégeaka ye oyo leader ya ndenge nini omonaki Martin Fayulu na marche na caméra filme kote oyo azofinga biloko mwa bongo est-ce que position langage na ye wana oyo atenaki le jour wana azofinga bapolicier et ainsi de suite bino retrouve yonde bon ndeko nanga liboso avant na répondre na question wana omoni Fayulu na ministère na zoye biso eza na sentinelle asalelaka Fayulu abeti 8 mois afutaka ete oh oui je te dis vérité papa moi aza na venir esanza soki na esanza ozoconfirme biso wana oui Fayulu azolanda nga Fayulu ndenge eza wana eza na papa moi aza fonctionnaire asala epa Fayulu aza sentinelle abeti 8 mois Fayulu afutaka ete epengele ezoleka na te fete mpo olobela makambo Fayulu azosala sentinelle wana mais mutu ya bongo bino bozolinga bokomisa président Congo pour obeta 2 ans afutaka ote toni donc sentinelle na déjà 8 mois 8 mois afutaka ete donc sentinelle sika TV5 ndongo oleka na limete lobelanga makambo oyo bakombata bayoka bando oloba na ba TV po afutanga mbongo siko yoka yoka bongo akendaka musala ndeti olobi boye déjà eza de secret déjà eza dévoilé asa akolongola ye bon omoni bato wana doko balingaka vérité te omona kobengana bepenge na bato na bango bazoba bakesangana bakelongola sentinelle mais eza droit sentinelle wana po azosala epana po afuta ye yalo bakaza président Eli mais président Eli yango ozokoka kofuta na sentinelle te mais mambongo ozolia union européenne ba France mbongo ozotiaka na compte po bokola bana na yo ba sentinelle bano futa bango te bo muta bo vice président Congo to to suka wapi wana mona yo ndongo za bo journaliste bwe 3 ans okena na chaîne ba futa yo te kwa nini Fayulu nenga zana mbongo na tia na poche zotala la famille na ebana na ye mutabonso comme ce président ozomona donc mboka oyo ni zabwe congolais peuple congolais bisikana so bozali bande kuna so ba diaspora na ba poto sika tu bozali to soutenir vice président Fati moni Fati to tiki ye to kozwa sous président boyete to za président lokola Fati te doko ba ke Fati azamta ba logique Fati to ninga Congo telema yango bazo bundisa ye pe baza basali complot na bato babomi mboka oyo bato ya FCC wana bino ne bato bozo soutenir moi ke boso bere ba congolais bo lamuka dona ko pesa exemple bilo les okota oyo ka parti ya ti ba vendredi bilo ko ba bato ezokota bilo olia mais ce que yoka ba komi ko ba nini bilo ko isa pona bona ni to za na Kabila Kabila déjà ça soma bilo pona bona biso peuple Congo tolia asomba te Kabila tikala ko somba elo te po biso peuple Congo tolia mais Félix la si volonté que mwana mboka tini balwa biloko basigné contrat na Mibi na Congo mais bakomo lo bakina batala muka ke biloko eza pona bonani bon ça va tondimi eza pona bonani mais to liango nanu po za mwana mboka ya solo ali pona ba intérêt na biso mutu abo mutu kwa Fayulu bata PPRD eza bato kolanda te ba ba un exemple ba pesa biso ba combattre te so ba na posa marche Simba po ba so bato yokola biso so te ke 10 na la muka marche Simbi Congo mobimba po combattre moko après ça taka 1000 combattants mi-tête peuple congolais. Merci beaucoup. Bateau ballon est partout dans le monde entier. Est-ce que bit na bango ya marche alo bit na nango? Bon, bit na bango bazo lo bapona seni bit na bango mususu bazo déclarer itatike kota na mboka te mususu kuna landaki soki nini bazo déclarer su nini recensement te sotala na mutu aboy tozala ba étranger batoni na mboka na Congo belé bendie bango wana ti basi mabakitsa bilo babo kitsa parce que bazana ba étranger. Ce que yo soit disant za congolais soit disant aux andeko na biso mutabandundu onga na mutabandundu ngana avwe muyaka musuka fresh mama na nga mungongo na mutabandundu 100% so pena bina ba mnamboka na loba beta na mwa muke parce que Martin Fayulu ondi mateke no mais onde kona bon na memena na Kikongo papangi na beto ya bandundu yina Fayulu yakele motu yankaka yakele pangi na betu fe benu sola yandi fe yake tuba mambo mosi yakele ya mbote fe. Merci beaucoup fidèle internaute. Je crois bien que Yandi fait. Merci beaucoup de continuer fidèle internaute. Merci de la papa. Papa, tout le monde est combattant, tout le combattant. Combattant. Est-ce que combattant ça peut gaz qui m'a bambangu? La gaz qui m'a bambangu. Premièrement, il y a une épreuve. Ok. Par rapport à marche à lobby à Martin Fayulu, au Baboni. Bon, ngai boya ngai na lobby ke basala bango fiasco. Donc ça est comme voter pour il faut faire qui? Basala fiasco, basala comme voter. Marche yo baba ça wana ya VIP et simba ki na ngote. Na biso to mesala ko kima mbango ça bito ma marche.
tous les 4 coins, tous les 4 districts de Bima. Alors, eloko nini okoki koloba mpona bacombattant nyonso baza na mikili poto diaspora monde ate baolanda biso par rapport ya bamarche ezosalama ya Martin Fayulu toyebi keno asalaki ndenge ozoloba wana esimbaki nango te mais oyo alobi baosala eza mpona nini? Bon, oyo alobi bazosala balobi mpe biti yango te fai bango balo babiti yango po biso tondosala bamarche toyeba objectif tozobima mpona na eloko boye tozobima mpona likambo boye objectif ezalaki tokoloba bango toya bien avant ke tokobima mpona kobare route mpona na nini ya makambo ya senye bien likambo moko boye machine a voté makambo ebele mais oyo marche ya lelo bozoyeba oyo alobi osala boyeba ntina nango te oyo alobi baosala tobi ntina nango te objectif eyebani te marche yango biti baosala marche yango eyebani te oyo aloba na ndenge nini oyo baosala mpona makambo ya seni oyo baoya mpona makambo ya loi jani toyebana te. Ok, je crois bien. Merci beaucoup, le message est bien passé. Nabi que ba combattant sous bazate ba roloba, moi interview. Merci. Papa roloba. Boussana, Fota la nini. Merci beaucoup. Peut-être on a 10e mairie, c'est comme Banda. Bonjour. Bonjour papa. Ok, qu'on s'est présenté pour na bateau ba Hollande biso. Ngapona ngala moni facha umela kaka. Po aumela relo aloba te aumela biso mo beto pese de mandat o etika li mususu na beto obakisa mais marche alobi o to lobela mama marche obi Martin Fayulu quand même non na biye na yo kaka maintenant na mona eta sala ba marche pa mapamba fala ki boso marche o le kaki wana e simbaki na bito mona ki yango olandaki biso to na ba moto le kana ba moto to mona ba te bele akanyi kutu njela kana sera tout ta batongo mais ataligawa parce que ne Martin Fayulu Hollande yo je crois bien Hollande biso elone oyebisa ye pona mama marche osala indire zo simba te elone oyebisa ye papa na be oza papa bo tinga na oloba po kibokonji mundu apesa eza nzambe oa soki ezo simba te vanda tika na yo bonda ota nzambe okina te na pays mosusu étranger pays mosusu ya libanda apesa na pays mosusu libanda kuna osamela nzambe alongola ntango président pays ya libanda kuna atya yo mais awa na Congo ya RDC toclotire déjà fati yakololaka yango wana Martin Fayulu akeluka ne pays mosusu ya libanda mosusu akomaka mokonzi mais ada toclotire biso tout fati beton aumela mpona yo okopesa fati beton pendant faire combien de mandats nga mpona moni oyo de manda ute wana timu koyena kokufa nga mpona moni ntina yango komaka koko na simi nzete ye azalaka kaka ona obika yango wana pea. Ok, merci beaucoup fidèle internaute. Je crois bien que nous presque na suka papa roloba moi interview repousse na pour la marche à lobby pour comprendre que ça en direct ça en direct il y a 10e mairie de bomo na kaka vraiment entouré na ba combattant to pesi ndeko na biso combattant mbote pour to ba point de vue par rapport à la marche de Salama il y a effet na compte il y a effet la muka ainsi de suite. Bonjour papa. Bonjour monsieur le journaliste. Par rapport à la marche au Salama lobby na compte ya la muka point de vue na ezali boni. Comme on a nous ezali. Et ça na lukombo. Comme on a ngeza monsieur Moudi Ichikala Jonas de kombo na ngai. Alors pour na point de vue na pour na marche au lobby. Oyo ngana yebi ezaki Kabila ayebisaka biso na 2020 ke azozonga na scène politique. Alors bapekisa kai communauté internationale que zongi makele kokotanga. So Kabila na ndenge toyebeli ka zongi na scène politique c'est-à-dire que a commis ko utiliser ba pion liboso azo utiliser eza Fayulu nde premier pion. Deuxième pion eza Katumbi. Kamere déjà za na boloko. Ba Moïse Muzitu o nyoso ce sont des pions. Alors ba marche les osale mais ba marche zo utane na kinga kati pa Kabila mutazo commander ba marche oyo. Commanditaire na ngweza nde Kabila na CC Kabila. Fayulu azolia mbongo na kinga kati po basala ba marche. Et soko tali très bien la muka tero zana batute. Muto compose asala fonda la muka c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le commandant suprême on a salué en passant. Yende mutu akwaza fondaki la muka. Alors tangu ya longwe na biso ide pesto bima
alors Lamuka tia le ko qui vide nde to ko remarquer que ba ligue de jeunes à PPRD nde ba remplacer quand le même ligue de jeunes de PPRD ba forma ba kana Kingakati ba ko ba kana avion na aéroport ya Kingakati ba memi bango tina ituri place ba ko découvrir pe aéroport mususu na kata Zamba et pas parce que bozo bunda kuna farese ba ko découvrir na Zamba alors le bloc wa batana to mona na kata ya Lamuka belebele ce sont des ligues de jeunes à PPRD pour ça on na minute PPRD limo to ka sous PPRD toka kasi INCT boujate et comment gars Lamuka ba ko lega na TV kala kombo Lamuka nyonso la seki na sena ngo se Kabila pour ce total orgaman et comme le égal orgaman c'est la l'état le livre zo ngo comment yaye comment la comment égal ami pese dans comment yaye ba mi ba boto la blo sur l'état égal et entreprise est remplaçant orgaman te orgaman ba tiango pose quelque part. Oui, orgaman bazwa ba sala ne ko kunda yango ba kunda nde yango pour la basala ba ko nini na bango ko ba privé pour na bango moko ndenge bato ala bato Kabila basala alors comme so sala opposition na mamba osala ole basala comme ba perdre ba komi ko sala na kombo ala muka pour la ko distraire le peuple to bi que na sima ala muka il y a des Rwandais, des Tanzaniens, des Burundais, des Ougandais voire même na ba asiatique ba européens ba mafia tout wana ndenge bazana sima na bango to moni ba libanais ba tunyo so ba na sima na bango o bazwa pe kaka poto so na passe o to zana kala talaka fati le gazo attaquer ba rebelle na ese pour qui m'écoute bango ko to bazo mona mabe ba tia gratuité ba moni mabe c'est pour dire que non ce sont des étrangers o ba beta développer na Rwanda, Tanzanie, Burundi, Uganda po ba ko yale ko vana na RDC ale biso bazo beti sabso développer po to que des États-Unis po ba mba remplacer biso mboko ko ya bango. Mais par rapport au que non bato PPRD bango ba comment opposition mais ba marche yango to mona même ata la mère mende na nzela te to mona ta ba bande comme sous belé na nzela te mais comment que non bango balongwa déjà na majorité ba comment déjà na plutôt na ba comment le rôle ba mais ba opposant mais même ata ba manifestation moko boye ba mona na raté na nzela mais siko bazana sima ya batu ya Lamuka. Oui, bazana sima Lamuka bango ne bazwa puye Lamuka po bango ne ba ipie mboka o bango ne bazana mboka mbongo nyonso ya mboka o ba pia depuis que le to comment souffrir et comme moi biloko ba kitisa ba liko kitisa te o te fatia zo sala eloko te ba tia gratuité ba bazo mona ngote ba luka biloko kita ba produit surgelé ba kitisa ba prix na bango nango tozo mona ta place ba osala marche pour kita biloko la ba mazaka non des c'est ni politisé to boy tribalisme na mboka o oyena liri ya koboma muluba sika nyoka bo bobike muluba na misu makasi muluba na bengani Rwanda na kata mboka o bovanda ki 18 bobike ide pesa ko kabilote po ide pesa dama ndoki te azala ba soldate be mona surprise ya misika fourmi ba ide pesa la su pouvoir et ça libino sonia ko ça 3 mois ta ça 6 mois te soko ki biloko tout fa ilo lobaka c'est Kabila c'est Olive Lembe c'est Shadari ba préparer ko ndako ba pesi mutu na musu rôle po ale kaka na ba TV ale kaka na ba radio po créer fati to so bele ba jira bino ko ba ke fati na pe azape banque te azobomba pete boyeba le père et les mères des pères et des mères tokoyeba ngo Martin Fayulu na mona ozo moi tete biga ya na Fatimu tunangata bakanyinga ba otika nga ba Martin Fayulu na ndeke toyebeli ata Fati beto na za maele Fati beto azobeta ebi ke Fati za mutu na ye ata sali bezo de même ba na ndeke totaleli très bien ba ke Fati beto azobeta ndedam dame na ya beta kangone na va tourner pour aller ba pied belé fa kangana madusu na sima na vrai damis wa beta da fa tour akangana madusu ndelo ko facha zo sala tala caméra boloba ke ba kanga ete esi ako kangaye azala ni directeur ya cabinet ba kanga kaite lelo caméra za asana boloko les andege moko na Fayulu wana so Fati beto zo tala za yebi ke no ye pas zo beta business pour za cop na ya comme le commissionnaire ya Kabila so ki ya sali beto wana na pardon tangela na combo de besoin bato wana partout dans le monde na te ba comprendre na comment commissionnaire ka Fayulu a commandé commissionnaire ya Kabila pour Kabila zo ko sala opposition te akoloba na langue nini français ayebite ndega za lingala ayebite banda ya ba chinois bazwa la sima bazwa la franco bazwa la français ba lingala mais ye ba congolais ba sala nini pour vadi ba ne na Congo oyebi ata lingala te elingola kisange pour zo bomba biso ozo sala ba force commune wana na yebi lingala bien wala Kabila nda yebi lingala te yango zo utiliser Fayulu bango na muziki pour ba ilaka ye pour Fayulu akosa biso kaza muyansi azala na bandun bakenda kuna interprète commande muziki musiki ya lobi na lingala to la français musiki a interprété na munu kutuba est-ce que bon moni soke to abala miketo bi Fayulu ce n'est pas un Congolais c'est un Sénégalais Camerounais azo beta de business azande commissionnaire ya Kabila ndenga zaliwan ndeli kamboza n'est pas Fayulu c'est un commissionnaire bango na ba musitu mais ba sala attention cette personne n'est pas à vendre IDPS n'est pas à vendre Congo l'état congolais n'est pas à vendre bokeba attention pila moskeba tout la dikulu tala ya IDPS oh pour la IDPS mvumbi katina kumeka tufika sendiko
yamboni ata vumbika tina kumeka tofika sendiko inyezanga nango sende kasi soko tse lokolo ko tombola kaka okobina likolo ya Kabila yango bino tu mobina ka likolo ya Kabila détournement corruption loko facha soboya te azosala msala bien te alongwa allez c'est son frère qui meurt mais depuis kalalo babala ko père bezali balani pona minitso ba mère ba bande on a besoin mère kuna na est bon ce ko biso ya biso ba loko père na kala bo ba lomo nango ya biso ba daya kuna na c'est fort bon le belo ko tekale loko ko mataki ba rebelle boko mikolela po ba kare minye oya bino muyibi oza ina ese wale ba ko yiba yiba ba découvrir yango ba fachi ba découvrir pe ba nyos donc asake mboko lo za munene na ba zamba na ese bo wana ko yiba yiba oza kare minye na ba chinois na bino miyibi ba ugande ba ngoto ba uta na Afrique bona Afrique na bino lebo bimala mboka kimate yango to moni ya onipi face à musala loin de père de mère na to moni ke fait vendre loin chani il faut ya po soki loin ye ezabia poto ba nani congolais na étranger po ba yaka wana Afrique baboti boti bana bayaka makolo bakomi ba riche bayaka makolo bayaka na babuti bayaka na babuti ya mbula na bavesa minene bayawa bayaka na baveste minene na babuti bakoma banani bakoma lelo bakoma bapatron bakoma bamvwama bacriminel bamiyibi sotali bamezo twati Nigeria oyo tu batongia na Congo plupart ya bapale wana sotali ezalaka ya bato bakende business ya est bato oyo bazalaki barebelle bozalaki ya baligue de jeune ape perde na kinga kati baforme oyo korampe après mukete okekuna na est okomi te raia mutomboki ntango ozoka raia mutomboki ozosantika na seke raisi mutomboki pour dire que barebelle ce sont des rebelles de Kabila koto te bakatakatanga ya bango na bajoni numbi po babomaka bato na Congo bakabola mboka katanga yetu katanga yetu yango eza nini tobomaka makatanga yetu eza nde Congo yetu nyonso eza ya biso toboyo Rwanda bimaka nde Rwanda Fayulu tosenga to conseil en tant que vrai combattant alingaka yo kende kosala opposition na Sénégal to na Cameroun po nde mboka no koto euta tika ko disem so na kata Congo non pardon Fayulu ke sala opposition abi akende kosala na Sénégal to na Cameroun po kuna Paul Biya o sali ba nebele azaka na opposate to Fayulu ndeko ne tozo zela yo kende Cameroun o kende kuna po fade na usipesa kayote kende Cameroun ke sala opposition Paul Biya o meli pe fort kende longola epe ula tsako sala soni tata mukolo lokwa yobwe o mami di doigt partout yango za la PD meli babibo ya likambo batie misapi wana batie Martin Fayulu na vrai batie misapi batie misapi mais c'est les journalistes tokamo totala bila TV image wana ndege azokima la police kutezo encadrer ndeye esimba ke kute ya yena azokima azokanga lelamba ya musite to comprendre olambi di doigt partout badwango bataki ya za mobile batie yo Fayulu yebisa biso clair oza rappeler moi c'est Kabila la po du sem sauter c'est Tshilombo et Kabila qui partage les mêmes militants kotilaka kama mwana na voyou wana azala li bandilo wala loka mukombo so akausi biega wana prince penge akoleka la TV tatu makolo milai kama face à automela bombe mbebu nyoto kauke te wala kono babe prince penge amela bombe yo mola keta ale kali mission katikala atikala te wana osama be te prince amela bombe kala ni katikala la TV kama ka Tshilombo kaka banaka ngama Tshilombo kaka esili Tshilombo aiba koma msute ka Tshilombo ndeko Tshilombo za ndeko yo za Rwanda yo koliki tetela pokuna na Rwanda basele na ba université bakitetela ya bakiyaka ya bakintandu ya bakongo ya Chiluba pota kwa kuta kwa uta kuna oyawa omiko misimu yaka po benganisa babikola musuna mboka bayaka ale ko mikuna muyaka lokoza donateur batu so bakufeli somela baba cimetière osomela baba nini osomela baba tombe osomela baba cercueil okomi donateur osobalela batu wana prale opesi bango ordre almachete yango banda ko bengana baluba nyonso bandi ko bengana baluba ale bengana bakongo bandi ko bengana nde yango pla batina bilo kabe pa Kabila po boyawo boye ko liba minoko nyonso ko ba université chez bino ba Rwanda ba Chiluba Kikongo Swahili Kitetela kule pala bino kimbala bozoye kolango bakiyaka bakintandu na biso kutu bakongole to nyonso mais boyebi boyebi comme par exemple tozana Burundi mo kwa Kamera na boloko komede langa lobaka quatre langues nationales toi ebi mais sotali tous les Congolais à 100% na bota ba milio mibali lingala na muna kwa mboga ya misatu babakisi na français soit di lingala na dialecte na français nde ba Congolais tout mais komona oya yebi minoko tout
On va remarquer tous les Rwandais dans le Congo, il y a tous les 4 langues. Azolinga koyeba la langue wana pona profiter bikana so ebisi ko za congolais tenga pe na congolais na ebi donc c'est ça avec que la langue wana pona intérêt na bango kaka baya ba dominer Congo pour nous pas ça peut ça déjà à révéler Gabiso bazana projet ya ko diriger Afrique centrale au Mobimba yango bazo sala tout baye ko la minoko tout ya bamboka ba dialecte tout ya bamboka tout ya Afrique centrale pour baya ko diriger ba même génocide ba na RDC partout ba même partout en Afrique partout en Afrique centrale des projets na bango fidèle ya mabe ya ba dominer Afrique centrale ba bon ba bantu nyos so de nilotique. Merci beaucoup fidèle internaute en tout cas préfet penga na lobe me la bombe ngaite ngana yoki kaka merci beaucoup de continuer mon frère le bagi déjà préfet penga merci beaucoup fidèle internaute to za pena combattant mususu azali awa on se présenter na nous na se présenter nazali combattant ngai kombo na ngai Shikombui na uti prison na bimaki ça fait 3 jours yango pona ni bakangaki ngai na prison na taxi moko na mataki ko banda victoire ti 14 poids lourd tango na mati ezali na groupe ya batu babande ko sala débat sur la congolité mbala moko babandi ko finga mokonzi mboka babandi ko finga mama Martha Salu babandi ko finga mama Denise bapekisi ba on a bien ingire eza bien te mutu fu ko critiquer ko finga eza bien te bakangi ngai na nzoto babundisi ngai bamemi ngai na commune ake na parke na sambite mbala moko makala na beti 3 semaines et 3 jours na makala. Expliquez biso non parce que to comprendre yo obanayi ko loba ko makama malamu mais fait que batwana o bakanga ki wana bayeba ki yo to ndengeni ko matina niveau bongo po ba mona ki ngana na lataki kashine ya IDPS ba mona kashine ya IDPS na moniere na ngai ponga na chaque jour na moniere po moniere wana ba benga nga awa na parlement Papa Tshisekedi tangu na moni ba kacha mutu ba ndiko finga na pekisi ba ndiko ko finga za bien te lo banda bok critiquer ba ba kainga na nzoto ba komiko bundisa ngapa sali défense na beta ki likofi to na beta likofi ya vimbi ba sangali nga ba chauffeur nyonso na 14e rue poids lourd ba kena ngala commune mbala moko makala donc lo ba kangeli parce que obeta ki likofi mtasoki asoka kite avimba kinde asoka kite par rapport à nyonso wana oloni pene ko koloba pona omona da eloko esalami wana malgré yo bandai koloba makamu susu mais comme lo pe makamu susu comme ngape makamu susu ngamo na comprendre te mais tango na komi na makala na sepeli makasi na makakamelo sama na makala kuna na makala Fachi Beto na ministre justice bakotisi masangu bakotisi basoso batemuso batemakala baza à l'aise na makala baza kolia bien kuna makala soke Fachi Umela vraiment l'ongona na chef de l'état l'ongona na maman ministre na biso ya justice pour makala kuna vraiment ça va bato balala à l'aise bato basukola mai vungula na makala ezali susute. Merci beaucoup on information précis biso merci et par rapport à marche et ça la malobi ya Lamuka et là on est roloba importance ya marche yango tezo complète marche par rapport à quoi ngako kase ba ko sala marche pour soso ekita masangu ekita marche ne bien ngwana wana za ngapa na kakina chango kuna ba mama chango babi baboyi marche pour ka marche ba sala kuna babiloko la bango ezobunga monsieur candidat malheureux azo futa babiloko la bango te ezobunga kuna na babi marche kaka na changu pour nini baba na pe marche na limité biso na posa baba na marche na limité na changu te. Alors dans le logo au conseiller monsieur Martin Fayulu si ko bana marche na limité candidat malheureux na sengi bana marche na limité na changu te to na limité maboko ko fongoma po mama ya changu ba biloko na bango eza ko bunga ba eza ko bunga na taille marche o sala kuna na changu babi marche na limité on to na limité to sala marche elongo na yo so ko za opposant solo yaka na limité to sala marche na yo elongo po marche na biso ya opposition depuis 38 ans opposition bana banaka na limité ba oya kuna ba ye ba sangani to kutani to ke to tamele pona ni kaka changu yo est-ce que yo ba vota na changu na lukunga opposition na lukunga opposition na changu te so ko kena marche na changu ndenge nini tango mone ezo kamusa biso.
Merci beaucoup, fidèles internautes. Nous sommes arrivés à la fin de votre émission Bolinga Mingi. Vraiment, on a 10e mairie, je crois bien qui point de vue, combattant à solo. Oh, ça marche belé, gaz, kangama. Donc, point de vue na bango. Par rapport à la marche, il y a Martin Fayoulou, tu es bon. Yomo ebelo ozoluka. Donc, point de vue combattant, lobby. Et puis, la diaspora na biso bolana partout dans le monde entier. Tu peux vraiment la beauté.